Ça a souvent dans la mboka na yo braza. Lokola yo tikala na yo bureau de abamindele. O planifia kapona o détruire RDC. Vanda na royaume na yo o yo tike koma royaume na yo Brazzaville. Tikabiso ba Congolais tranquille ya RDC. Koya kaka pe awate, vandaka e pana yo. Nazo bele la na ba service nyon sotou ya biso ya sécurité ya mboka oyo. Congo RDC. Bofungola mato ibo landangai très bien. Macron azana mission. Na décembre awa na ba fête awa. Basa la opération à travers Congo Brazzaville. Basa la opération ya déserti 4 heures. Macron a limité. Nazo senga na ba service na biso ya sécurité. Na ba fête awa bo renforcer sécurité ya RDC. Surtout Utambudi. Ti Maluku. Ba kwa mutu nyoso tu wana bo sécurisa ango. Na kote ya Maluku ba planifier ba koti cela ba tuna bango kuna Sasu aibi masolo oyo Sasu aza biro de ya ba mindele azo lukacha mobulu na mboka na biso Sasu Sasu azalaka president ya deux pays Congo Brazzaville na Gabon asuke la kuna Sasu koyaka kawate. A toza na posa na yote, toana ba posa ba conseil na yote. O nyoko la bande konabiso e pa na yoku no bengana ka bango, bazonga bo emitakala, oyaka osala nini awa, na Congo RDC. Vande pa na yo, biso peto vanda na fachi na biso. Congo eza libite, Macron, kaka nenge Sarkozy, abomaka Kadhafi, na Congo yoko kokate. Oza petia muke. Et pas na yo Macron na France boaka na richesse te. Richesse o boa na ngweza ba vieillard. Ni bangyo ba kufaka te. Ba koko ndebino richesse na bino yango wana na France.